Bonjour, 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 mbote na bino surtout bandeko na ngai, napesi bino mbote mingi. Bolamuki bien, boni bino boya malamu. Biso mpe tolamuki bien, Nzambe abate tolamuki bien. Nakanisi ngai bino tosolaka boye, toyebika nde tosolaka ngai na bino transparence kaka na transparence. Ngai na bino ezalaka mambo ya transparence. En tout cas, bomonaki lobi nayebisaki bino ke nazosala nde nayebisaki bino ka anniversaire ya makwela nde nasalaki anniversaire ya makwela. En tout cas toliaki bien, tomelaki bien, tosepeli, bainvité basepeli. Yango wana nazopesa bandeko na nga merci beaucoup, nazopesa famille du cœur na nga vraiment merci. Ah, fête esili, eh? Fête esili parce que nayebi maka tika apesa pesaki nga ke yo folakisa biso na ndenge bokolia, nde bomela, ndenge fête nyonso ekosila, tomona mpenza ke boliaki, bomeli. Maka tika apesa yango oyo toliaki, tomeli, fête esili. Ah, kutu todébarrasse, bomoni ndako ndenge eza, ndako ekomaki salle de fête lobi, ekomaki salle de fête lobi ndako. Bino mo bomonaki ndenge nakomisaki yango salle de fête. Sylvie Mokadi alobi mama yaye na ngai. Ha, ya solo wana vraiment komisi ndako salle de fête. Ngai bia Sylvie Mokadi, leki na ngai, nakomisi ndako salle de fête. Mikolo ba salle de fête yango moyen te, biso bato tosala na événementiel. Mikolo oyo avec la pandémie, moyen tokende na basale eza te, yango ngai nasalaki kaka na ndako. Merci beaucoup na bandeko na ngai nyonso tout. Ngai na bino tozalaka kaka boye, eza télé réalité, eza télé réalité, eza makambo ya solo. Badivre du vécu, basani nyonso to yango bandeko balelaki, basani nyonso yango oyo, eloko nyonso ezala banena suka ti tobandaki na bino na kolakisa bino ndenge na dekoraki, nasalaki mambo ya salle de fête. Ale asko tokomi na suka ke toliaki, tomeli, tosisi kolia, totondi, tosepeli. Omoni ndenge toliaki, nde tomelaki. Me naosala mpona kopesa bandeko na ngai merci, merci beaucoup na bandeko na ngai nyonso oyo balingaka mama Elia Nitu. Na bino nyonso napesi bino vraiment merci beaucoup, oyo topartageaki na bango esengo de loin ou de près. Merci beaucoup ndenge bosepelisi nga. En tout cas na bake bandeko nde bosepelisi ngai mpona kosala. Ezalaki idée na nga, c'est vrai, ya kosala anniversaire ya mariage na biso et puis kokata gâteau mpona mon chéri Mokanda, mon 1 mètre 85, mpo ezalaki mpe etomaki mpe anniversaire na ye. Ndenge nga nabongisa yango, nayebisa bino ke biso tobanda na le 22 septembre. Naponaka date wana exprès pour que tofetaka na anniversaire ya libala na mbotama ya mobali, parce que nga na moto événementiel, j'aime la fête, nga nalingaka fête. Lokola nga abotama mosika na novembre, namonaki kaka nasangisa libala na anniversaire ya mobali. Et voilà, c'est un peu ça. Yango nabiki merci beaucoup na bino boyede nga mpona na réaliser, mpona nasala. Nga napesaka bino toujours merci na bino, surtout bato boparticiper de loin ou de près. En tout cas leki na nga katika pesa, je te fais de gros bisous. Bomoni mosala eloko su na kolobaki. En tout cas napesi merci na bandeko na nga nyonso to oyo bazalaki awa. Bokomona bango nyonso, komona yabe ya Zakari, bomona mama Genie Mongai, bokomona mama Vivi Colette Ewenge, bokomona mama Jean Paul Lumbu, bokomona mama Dina Landu, bokomona mama Adeline, bokomona mama Adeline, bokomona mama susu nani azalaki awa, bokomona Fifi Kachunga, bokomona na Clarisse Kongolo, bango nyonso tu wana. En tout cas napesi bango merci. Bomoni olakisa bino basani mpona ni bandeko mosusu. Ntango bokendaka pa ya moninga, bosali fête, bosisi kosala fête, bokei, botikeli moninga sali te. Mais oyo ya ngai basali ndenge wana te, bayebi non, tokotikela mosala nyonso yo moko te. Basungi nga na débarrassage, todébarrasse. Bomoni baverre oyo nyonso ndenge tomelaki na kati ya ndako, basungi nga na débarrassage, todébarrasse biso nyonso, nga na bango. Kuna débarrassaki te, bango baede nga na débarrassage, badébarrasse biloko, badébarrasse biloko, bazwi poubelle babwaki, bazwi poubelle babwaki, bazwi basani babongisi. Esali nga plaisir, esali bien. Eza mpona kokolosa bandeko na biso mosuku. Soki bokepa ndeko na bino, eke ndeko wana ayambi bino, asali bino biloko kolia, avant bokende bosunga ye, surtout so eza likambo oyo etali fête. Bosungi mpe ndeko na bino mo nde babongisi, bosungi mpe ndeko na bino mpo ndeko atika na mosala mingi te. Bosungi ata basala nyonso ndenge tolelaki, bosungi mpe ndeko na bino mpo ndeko asala nini, atika na mosala ebele ebele te. Yango nazolakisa bino boye, komona ndenge bandeko batiki olie biloko ezala éparpillé de gauche à droite. Bango batiki yango éparpillé ndenge wana te. Bango baaider ngai na kodébarrasser, totie biloko na cuisine. Après, ngai moko na kozwa temps, na bandi kosukola biloko na nga, au moins todébarrasser yango. Na ngai lakisa mpe na bandeko mosusu, bosalaka mpe boye. Soki bokie pa moninga, eke bosali fête, bamama moziki nde eza, bokie pa moninga to mpe fête, ndeko ainviter bino, bosunga ye na nini? Na débarrassage. Ekosala malamu. Voilà, awa etikana mosala su mingi te. Oyo eza kaka masanga, ndenge kaka tomelaki melaki, ndenge etikali tikali boye. Voilà, oyo eza su problème te. Na koluka nga moko sikoyo, nazongisa sikoyo, nalongola salle de fête, nazongisa ndako na nga na état nango ndenge ezalaka. Me naa mpe mutu lelo mpe napema nanu, napemi nano na ntongo. Après, na mpoka, na kosala nini? Na kolongola yango. Na ngai nayebisa bandeko na ngai, bino nyonso, ke faut koyebaka kosalisa na ntango boke pa moninga, bolie, bomeli, bosalisi ye, bosaleli ye premier soin, ye atikali kocontinuer. Na kopesa merci mingi na bandeko na ngai nyonso. Merci mingi na bino nyonso tu botiaki la main dans la pâte. Soki la main dans la pâte, parce que bato batie liboko na poche, babima meli ya nitu. Yo moko olobaka kobasadilanga kobadila, ah, ah. Kobasadilanga kobadilanga, kobasadilanga kobamelelanga mazima kiozi ya kobasadilanga kobamelelanga mai ya malili. Lelo nabimi te. Lelo yo mutu kovanda kaka ndenge wana. Lelo ngai na kotya makolo libanda te. Lelo naza na ngai na ndako, eza un lundi, napema na ngai. Merci mingi na bino tout. Napesi ba merci ebele na Sylvie Mukadi en direct des États-Unis, service traiteur Blessing Hand. Blessing Hand eza service traiteur oyo eza na kati ya Dallas. Soki oza na mposa ya kobala, oza na mposa ya kobalisa, en tout cas ocontacte mama Sylvie Mukadi. Aza mpe na Facebook. Oluki ye, Blessing Hand Service, okozwa ye, akosalela yo mosala moko ya kitoko. Soki oza kuna na nini, na États-Unis kuna, na Amérique kuna, oza na besoin ya service traiteur, oke koluka mama Kati Kapesa, chef Kapesa. Ye service traiteur, ye aza na Momud, na Mamuda. Ye aza kuna, akosala bino mosala kitoko, parce que bango nyonso batambolaka sur le pas de la providence. Mama eleki, mama nga moko coach na bango, nga moko marraine na nga wana, ba bafiole na nga, baza baleki na nga, nalingaka bango mingi mpo basalaka mosala vraiment kitoko. Yango vraiment napesi bango merci, parce que batiaki vraiment la main dans le pâte. Kanda na biso, napesi bino merci mingi. Nzambe azongisela bino mokama na mokama na centuple, Nzambe azongisa susu ya ebele. Merci beaucoup na bino, surtout mama na ngai. Ata batyelanga, nazanga mama e mama na ngai Alisi Ndombele, mama na ngai Alisi Ndombele. Vraiment, Nzambe apambola ma veuve à moi. Nzambe apambola yo, apambola yo, apambola yo vraiment. Onuna mpenza, okoma su mobange makasi. Mama Alisi, nasepeleka na rouge à lèvre. Mama Alisi abengi, asali maquillage ya bien. Mwana na nga mpe na bafete na bino awa, nga mpe na bafete na bino awa. Mama, osepelisa nga makasi vraiment. Mama na ngai Alisi Ndombele, en tout cas nalobi merci beaucoup. Ndenge nasalaki eloko oyo boye, nga moko nasalaki te. Yabe ya Zakari alambaki makayabu, alambi mikate, amemeli ngai. Nani, ndeko na ngai, semeki na ngai, mwasi ya papa Devos, mama Guylaine. Mama Guylaine asalaki mbisi, amemi mbisi, aye na mbisi. Mama Guylaine ayaki na mbisi, mama Guylaine aye na mbisi. Mama na ngai, mama Eugénie Mongai, ye akamati, amemi nini? Mama Eugénie Mongai akamati, amemi soso oyo ndunda toliaki, bitekuteko toliaki. Mama na ngai, bitekuteko wana, mama na ngai ye bitekuteko elamami na mwasi ya mongala. Yoka esanga bitekuteko, bitekuteko elengi moko ya kosakana nango te. Ah, telefone. Allô, yaya na ngai ya Beya Zakari. Yaya, oui, ma yaya ya ngai ya pasi mpe ya bisengo, naza yaya ya pati susi. Ah. Nazosala film moko. Ah, na remercie nanu bato oyo basungaki tusa nasisa. Yaya, à tout à l'heure. Voilà, ndenge na bandeko koloba, naza koexpliquer bino ndenge bandeko nyonso bamemaki biloko. Moto ayaki maboko pamba azalaki te. Ya na ngai ya Beya Zakari ayaki na biloko. Mama na ngai, bokodete baso, bomona image bino moko. Mama Eugénie Mongai ayaki na biloko. Mutu nyonso, mama Dina Lando ayaki na biloko ya kolia, bamosusu baye na bachampagne, bamosusu baye na bagato, bato baye na biloko ya kolia. Bino bokomona kaka biloko nyonso tu wana. En tout cas, napesi bandeko na ngai nyonso nyonso tu merci beaucoup, ka merci. Nzambe apambola bino, Nzambe azala na moko na moko. Tofetaki malamu, nyonso ezalaki malamu, et surtout ke mpona Mfumukanda ezalaki surprise. Asepeli abi eh, mwasi azalaka nde boye, koyeba kosala mobali no basurprise ezalaka bien. Mobali abimaki, azongi kaka, akuti ndako batransforme mpona ndenge ekomi na salle de fête. Mobali avandi, amoni kaka bato baza koya, bato baza koya, baza koya. En tout cas, ezalaki kitoko mingi, ezalaki vraiment bien makasi. Irene Mashanduki kaka motu azangaki na kati na biso awa. Nzambe apambola, Nzambe abatela moko na biso. Kimia Nzambe ezala moko na moko, kanda te, zuwa te, mabe moko te. Matiti l'Angolaise asalaki part na ye, ya ye mpe ekomaki. Mama Mete na Toulouse, mwasi ya papa Edo Diawakana, ye mpe asalaki part na ye. Bato balangwaki na masanga makasi wana, masanga na makasi euta kuna epai ya mama Mete na Toulouse. En tout cas, basepelisi mo Mfumukanda. Bosali bien, Mfumukanda. Amoni famille du cœur, ena apesi famille du cœur merci. Mfumukanda amoni famille du cœur, amoni ndenge nini bato oyo balingaka mwasi na ye, bato oyo bazalaka na mwasi na ye ntango nyonso, bato oyo basepelaka na mwasi. Esali malamu, esali vraiment kitoko makasi. Baoyo nabosani kotanga nkombo, on est ensemble, problème eza te. Que Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu abariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anubenisha nini bana betu. Bons, bye bye.